Salut fidèle internaute du monde entier, vraiment esengo eza ebele koyeba que bozali ebele branché na site na bino bolandaka oyo eza site na biso oyo divertisaka bino Congo Direct TV ya papa na ngai chef na ngai Arnaud Mvuma 500 mégapixels vraiment ye nde asali que yo to se retrouver na ba poste téléviseur na bino na ba téléphone na bino na ba machine na bino partout ce que bolanda ngai vraiment ya bino ye Sandrine Mungoza vraiment mwasi ya pembe mwasi ya mandefu l'intelligence de la presse ya 2018 bino boyebi makambo ndenge ekendaka vraiment lelo na cadre kaka ya mosala nde tosalela bino mosala boyebi nini topatrouillaka par-ci par-là mpona komeka koyela no bainformation. Nayebi ke bato ebele baza baotaka misala, bazozonga, baza un peu na bastress. Komona babiloko tosalelaka bino à partir ya awa esalaka ke boyeba ndenge nini évolution mboka ezokende. Vite fait, naosala invité na ngai oyo lelo bino moko bokodécouvrir soki aza nani. Tokomeka kokende, tokokende mpenza maleme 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 ti bocomprendre soki aza vraiment nani finalement. Bonjour papa. Bonjour maman. Papa na nga, nkombo nani? Maître Fire. Maître Fire. Maître Fire asalaka mosala nini? Maître Fire, naza guide spirituel, nasungaka makambo ya mabota. Guide spirituel elingi eloba nini? Mpo toyebi bapasteur, toyebi baarchevêque, toyebi bachef coutumier, toyebi guide spirituel. Ngai nakoloba eza lelo première fois nayoka kombo wana. Yo, mosala nao spécialement eza nini? Spécialité na ngai yango na biso mama, naza guide spirituel, nasalisaka makambo etali mabota. Okenda poto bambola ebele, ozwaka solution te. Yo ozoluka porte-monnaie magique, otambola otambola, ozwi solution te. Yo okenda poto, makambo esimbaka te, libala malongo oza nango te, ozwaka mokanda te, tu m'appelles, na koguide yo na kolamusa géant aza kati na yo po ete makambo no ekende liboso, esimba. Yango wana naza guide spirituel, nazoguide yo spirituellement na tel so makambo ya pouvoir na yo, basecret ya bokoko na yo, ndenge nini faut tambola po ete géant wana alamuka. Na nde nalandi yo, obiza guide spirituel, olamusaka géant aza na kati. Donc mpo na yo, mutu na mutu aza na géant na ye oyo yo moko nde kotambusa yango? Eza mpo na nga te, eza universel. Mutu na mutu nde ozali, oza na géant na yo alala, il faut balamusa ye. Omoni, mutu mosusu aza lokola yo, aza makolo mibale lokola yo, ntango mosusu mwasi lokola yo, yo oleki na kitoko mille fois, aza na motoka cher, bandako ya cher. Mpo na nini? Mpo ya comprendre secret wana, balamusi géant wana, alamuki, makambo nde ekomi kosimba. Bato makambo géant alamuka te, makambo esimbaka te, aza malheureux. Ata oza kitoko ndeni, mibala malonga te, ti okofane. Eza kisi te, eza nde pouvoir na yo nde balamusa kaka yango, esili. Eza connaissance Nzambe atikela biso. Nzambe yema olobi: "Mon peuple périt faute de connaissance." On n'a pas la connaissance. Biso, Nzambe apesi biso secret la connaissance wana, yango tozo aider bino tolamusa géant wana kati na bino mpo ete alamuka, makambo na bino esimba, ekende liboso. Avant que to continue, faut to comprendre mpe eloko yango ozwango wapi, ebandaki ndenge nini. Yo mwana moke, obotami, ozokola, otanga lokola mwana nyonso totangaka, et puis à un certain moment okomi guide spirituel. Ebandaki ndenge nini? Ekóma nano ndenge nini? Vraiment explique biso avant tokota mpenza na mozindo ya sujet na biso ya lelo. Depuis tout petit, j'aimais déjà la spiritualité. Mon grand-père, c'est un chef coutumier. Je me suis intéressé parmi tant des enfants. Atiki nga secret pouvoir na ye na ba recherche na nga nasali na Inde, na Benin, na Niger, na Ghana, na approfondir connaissance wana. Yango wana lelo na mpesi na mimoni capable ya koaider bato na connaissance oyo batikeli nga, oyo nga mo nasali ba recherche, namoni ke non, baninga na nga bazosouffrir, tika na aider bango, nalisa bango ndenge ya kotasa bapouvoir na bango. Moto abotami pauvre, okufi pauvre, eza lisumu monene, Nzambe akobeta yo. Obotama pauvre, okufa pauvre, pourquoi? Non, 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 c'est un grand péché, plus péché que ça y a pas. Motu surtout na mokili ase oyo abotami te po motu moko fa aide moninga, motu mosusu fa azala kwado, motu mosusu fa azala aza na mbongo, motu mosusu mpe fa azalake aza moto apusu. Siko bato apusu bozala te na mokili oyo? Soki asepeli, azala bongo, azala bongo. So abangi, mais yo obangi te, yo olingi pouvoir no elamuka, géant nalamuka, tosala mosala. Tu me contactes, mon numéro de téléphone affiché sur l'écran, on fera le travail, tolamusa géant wana, yo mo osentir pouvoir, osentir ke non, oza motu moke te, oza motu monene. C'est que oyo olamusa, ndenge olamusa bagéant na kati ya bato, c'est que yo moko mpoza na bambongo, oza bien, oza vraiment ozanga eloko te. On dit qu'on donne que ce qu'on a. So naza bien te, non, apesa bino ni so nga naza bien te, faut naza modèle, naza l'exemple, non? Voilà, toujours continuer, fidèles internautes. Nayebi que Jean-Paul Aloma vraiment na Belgique azwanda jojo pembele, vraiment jogo azwanda makambo ndenge ezokende. Yabi bajogo bato tu aza na besoin mpena ke makambo nekende bien, abetaka bale ne bien, makambo te évolue bien. Jean-Paul, soki lipa makambo mpena ekende tout droit vraiment na mosala na yo, Maître Fire yeyo oya. Tozo évolue aussi. Prenaka ndenge nini moto aye nde bato bayaka bafandi fandi bongo? Mponga nakomi mpe na retard, nayebi te soki bato bayaki déjà, basi bakei, bafandi, et puis moto moko akoti, osala yango lokola visite moko prophétique, prophétisele nanu, et puis ntango esili, opesi bakisi amela to opesaki bakisi ya kosokola. Tosala yango ndenge forme nango, mema yango ndenge? Tout d'abord, naza prophète te, nasala prophétie ya motu te, parce que Prophétie nini osalela yo mpo yo moko oyebi vie na yo koleka nga moko? Nzela oyo otambola, oyebi yango koleka nga moko. Prophétie nini osalela yo? Okoyenda expliquer nga problème na yo, on fait la consultation. Donc consulter, consultation te révéler biso, faut tosala boye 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 po te problème na yo oza solution nango le plus bref délai. Nabosani consultation yango, ndenge olobi yango, yango ntango aye aexpliquer problème na nga, aza na besoin porte-monnaie magique, ngai besoin libala na nga, mobali na nga aza na mbongo, akangama kaka na ngai, na besoin tel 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 tel. Ntango yo soki oza prof esika wana nde consultation wana ndiko na comprendre esalamaka ndenge. Consultation, okoti na kati, okoti na kati ya labo na ngai, toconsulte milimo. So oza mosika, otindi nga nom et prénom, date de naissance na photo na yo. À partir wana na consulte, natuni bikila na yo na bikila mobali wana, esenge nini mpo bikila bino ekutana bino mibale. Osengi porte-monnaie magique, na otuna bikila na yo na bikila porte-monnaie magique, est ce ekokutana, ekobalana po te makambo na esimba? Soki ekoti na ebala, esenga boye boye boye, esengi ntaba mwasi, ntaba mobali, esengi pigeon, esengi maki, esengi nini, esengi makasi, esengi agene, tosangisi yango yango yango, ozwi solution problème na yo. Biloko osenga wana ezobangisa ngai, esenga bamaki, bagene, biloko mwa bagenre wana. Est ce que Nzambe ya likolo vraiment abandi obikisaka na biloko wana? Tozalaki à partir ya mwa mai, asali yango prière to huile d'olive, yo kuna bamaki na babiloko mosusu. Nazongisi nyonso na makambo ya Nzambe wana. Ka ye mo Nzambe azwaki, azwi foi na monoko na atie, asangisi na mabele, atie avec la misa wana mpenza mabe. Bosiko nde oponi agene, agene elangusa motu. So sikoyo moto amelani masanga ata alangwe na ye. Nzambe kutu vino akomisaki mwa mai, eske bato balangwaki? Wana mpe na baargument mpe ya makasi mpe mpona kodéfendre ka makambo noza. Connaissance, maman, quand on connaît, on connaît. Quand on connaît pas, on ne connaît pas. Moto ayebi te, jamais akoyeba. Soki oyebi, sala mosala, totala. Ngai nasali mosala, naaidaka bato chaque matin. Moi, je reçois. Utilisaka brochure nini? Bible? Utilisaka Coran? Utilisaka nini? Quand on dit guide spirituel, il faut utiliser tout. Nautilisaka Bible, nautilisaka Coran. Outilisaka nyonso tout, esika oyo esimbaka, esimbi. Mama, même baprière catholique, baprière na Bible mingi, na Psaume, na Ecclésiaste, il y a des versets dedans, esala makambo. Ok, vraiment, on continue. Nazomona makambo nde tozokendela nango na mwa nti ezokende mpena na ndenge ya bien. Sikoyo na minute oyo, différence na yo nini na baprophète to na bapasteur? Différence na bino nini? Mosala ngo yango wana moko. Je suis pas un charlatan, ni un pasteur, ni un prophète. Je suis un guide spirituel. Ngai nayambaka nde bato ntangi bakombo na baya koluka ngai mpo na guide bango na makambo na bango ekende liboso, bazwa baclient na église na bango, église esimba, bazwa bato abe. Naguidaka bango. Bapasteur ebele baotalanga, bamiyebi bango na bango, bayebi mpasi bazali. Mo otanga bakombo eza te. Ntango bakombo te, kasi fo oyebana bon. Soki bobatama na nsima ki pasteur, yo obimaka guide kaka, donc osundeli bango bere. Mama, na travaille na secret ya confidentialité. Règle numéro 1 na ngai yango wana. Likambo ya yo etikeli ya ngai na yo. Nde naosala mosala, motanga bakoma bato ase bato, bato osala mosala, baoka soni, baokima. Il faut garder le nom secret, c'est ça le problème. Bongo sikoyo, soki un jour, par exemple, to po toleka yango mbala moko, soki un jour pasteur moko aleki, atangi nkombo na yo, okobota ye te? Etali ye moko. Otanga nkombo na ngai, ye moko ayeba ndenge akosukisa yango. Vraiment, merci beaucoup. Vraiment, napesi mbote lisusu vraiment na Arnaud Mvuma 500 mégapixels. Vraiment merci, parce que yo opesi biso opportunité lelo nayamba vraiment Guide Fire. À part Fire, oza na nkombo mosusu te? Maître Fire tout court. Nasepeli mingi komona yo. Kotuna sikoyo likambo mosusu ezali, soki moto aye na porte-monnaie magique to alingi, par exemple, nete tozalaka obi kosala, basala mpe infection? Ndasa bainfection nyonso. À part infection, maladie mosusu neti badiabète, batension? Non, diabète te, diabète te. Infection, sida, donc ça sont rapidement possible. Sida, oza sûr? Très sûr même. Bakisi, bapomade, bakisi nyonso eza approuvé. Bato bamela, babika. Je vais même demander à certains, so balinga batémoigner, batémoigner dans notre prochaine émission. Voilà. Ok, prochaine émission certainement ekozala vraiment mpo bato batémoigner, esalaki oyebana su makasi mpo wana esalaki bata sida baza ebele, bana besoin lobiko na bango. Soki moto aye na porte-monnaie magique na ye, aye nango, akoya na porte-monnaie normal, aye nango, apesi yo, yo nde osali baprière, esali ke mbongo ebando ebima na kati, bamontant ngo ekozala neti bandenge? Akoya na porte-monnaie na ye, akotia montant ya choix na ye na kati. Suite ya mbongo akotia na kati, ekozala multiplier fois 10, suivi de nos prières que nous allons faire. Voilà. Retour na ye soki kozala, retour na ye mpa na yo oza sikoyo ndenge nini? Apesa yo nini ntango akozwa porte-monnaie magique yango, akomi na mbongo bongo, apesa yo sikoyo nini? To moto aye mpo na libala, ana na mbongo na misana te, aoluka kuti libala ne nde evanda bien. Yo soki olobi ke oye aye kosenga yo prière, makambo eza ebele ebele oyo esengaka, yo soki akopesa wani, apesa mbongo to osengaka nini? Bacondition na ye ezalaka nini? Le tout d'abord, naninga mosala nanga makasi, nasala yango avec passion, avec amour. Nasala na lokoso te, avec passion, avec amour, parce que c'est mon travail. Je suis prêt à tout pour mon travail. Donc moto elanga baventure mosala nga na ozwanga mabe, parce que je fais mon travail avec amour. Oye opose nga problème na yo, na consulter. Bokoko na esengi ntaba, esengi boye, osombi oye nango, tosali mosala na yo, omoni résultat. Maître, nazalaki na problème, je suis satisfait. Maître, ngai nakangisi yo na bakoko na yo, yango bosunga ngai na baprière, makambo ndenge ebeba te, kende e continue toujours kokende li liboso. C'est ça le problème. Osengaka plus na kati ya baprière edépendre na eloko oyo ayeli. Osengaka yelanga eloko boye, yelanga eloko boye, mpo botravaille na yango, ake asombi na mbongo nde moko aye nango, botravaille. Non, osenga te devant toi, on consulte, toconsulte mama, papa, mama ye, bokoko no esengi boye, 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 yaka nango, tosala mosala. C'est comme ça nos évolutions. Après wana sikoyo, soki azwi na mbongo te, ozela azwa mbongo nsima apesa yo? Ye moto, ça dépend ya urgence ya problème na ye. So omoni problème eza très urgent, on fait rapidement, omoni mpe solution rapidement. Si c'est pas un problème pour toi, c'est pas urgent pour toi, ah wana etali yo. Etali yo vraiment. Wana boyeba déjà eloko nini ekozwa bino na nsima soki odecevoir Maître Fire. Sikoyo na nsima nango, à part mbongo na maboko boye, liquidité boye en espèce, osengaka te ke mutu moko boye oyo te pesanga mutu, pesanga mwana na yo to après wana okomomona te? Ota mosusu nde ezalaka kaka opesi na gauche, nde tozokaka ke opesi na gauche, droite obendi na droite. Ntango mosusu, ntango akende libala yango, bomoi azobota te, inconvénient moko boye eyaka na likambo yango, mpo toyoka makambo oyo soki ekomi compliqué, ebendaka bamindondo ebele. Wana bato babricolaka magie, bato babricolaka spiritualité. Nga aza guide, eza nde pouvoir oyo eza kati na yo nde nalamusi yango mpo esala mosala. Eza te ke nazwa pouvoir moto mosusu, nazwa pouvoir mama noyebi ya tata noyebi aleki. Nono, eza pouvoir na yo moko, tolamusi yango, ebandi kosala. Makila nini tosenga? Bato babrilla, Michael Jackson alia nani? Bamama na tata ya kufa, atiki baboti na ye, alie nani? Bato ebele babrille na mokili oyo, balie nani? Kaka il faut lia kaka bato wana, pouvoir neti ya buzoba, parce que mbongo baliaka na bato. Yo so ozolia bato nyonso, mbongo olia na ne, olia na ne. Quand on connaît le travail, on connaît le travail. Quand on connaît pas, on connaît pas. Appelez-moi, faire le travail. Okoboma motu te, okola motu te. Eza nde pouvoir nde olamusi yango, tosala mosala na pouvoir oyo eza kati na yo. C'est tout. Wana amoniki moto, bato babanga na bango te, moto ayebi ke aza na besoin ya makambo. Eza kisi te, eza kindoki te. Je pars à la mosquée, je suis alhamdoulilah, je prie. Eza kisi te, eza kindoki te. Arnold Mvuma. Yaka, pouvoir no nde tokoguide, pouvoir ekolamuka, tosala mosala. C'est pas un problème. Kobanga no te mama, kobanga te papa. Appelle-moi, mon numéro est là, on fera le travail. Ekila te, kozala te ko mbula ezwa o te na nzela, ngai nabeti, soki nabeti libaku, nakomi liboma, soki mbula ezwi nga, soki nalie mbembe, nakobongama liboma, soki ndenge nini te. Wana eza bapouvoir ya moke. Ngai naza na pouvoir, naza na connaissance. Ok, namoni tokomokende déjà vers la fin. Soki opesa mwa numéro nanu déjà avant, tout, avant question ya suka, et puis tous ces émissions na biso. Mon numéro, c'est le 089 et plus 243 89 16 111 56. Abengi wana, kozwa so nabengi abeti Maître Fire apeta na Facebook, kozwa na Maître Fire. Non, non, je ne suis pas sur Facebook. Je suis sur WhatsApp, en ligne sur WhatsApp. Connecté 24 sur 24. Oui, c'est le même numéro. Je suis en ligne sur WhatsApp, connecté 24 sur 24. Merci beaucoup. Nayebi que Levi Kitambala na Londres, vraiment Levi Kitambala ainsi que Siam Lex Aigle Noir, Siam Lex Aigle Noir, vraiment petite sœur yeyo. Vraiment napesi bino bambote. Maître yeyo alobi soki makambo ezofonctionne te, azoloba makambo ne clair ya ye, ezalaka ya liboma te, ya ye ezalaka te koyekila, koliaka boye te, kolata basapatu te, komano kaka moto bachaussette na basandale, mapapa te, ya ye condition eza kutu te ya bongo te. Donc oye ye kutu apesa okisi te, alamusi nde eloko eza na kati na yo moko. Ntango kotelemisa yo moko nde ocomprendre ke makambo eza boye, makambo eza boye, et puis makambo nde komokende déjà liboso. Maître Fire, soki baremerciement ezali pamba, toujours mwa deux personnes, dédicace ezali, okopesa vite fait. Bon, moi je remercie ma femme, moi dit, et mon appui ou appui à Kangai, na ba prière, na ba guide, Étoile du Congo, je les remercie, c'est tout. Bana baza te? Les enfants se cachent, ils restent secrets. Bana ba maseko te, maman. Obombino bana no? Bana baza nanu. Namoni donc otangi kuma mwasi na se koza sérieux, mosala ngo esalama quand même bien. Siège noka yango so moto na besoin ya matete? 24 c'est 24 heures awa. Je reçois de 8h à 11h. 8h à 11h chaque jour, moto aye, eloko nyonso toza nango besoin, akozwa pa na yo. Automatiquement. Merci beaucoup. Vraiment tokomi déjà na suka ya émission. Nayebi ke Maître Fire alobi nyonso. Oza na eloko moko na pose question nango te, koza na besoin korelatele bato? Eloko moko natuni yo, toza na besoin koexplike moto, makambo na yo ezala clair. Oyo oza na problème ezodérange yo, oza na likambo ezotungisa yo bambula na bambula, obeli trop, ozwi solution te, odépense na porte-monnaie magique, ozwi solution te, mon frère, fini les aventures. Appelle-moi, je suis jeune comme toi, je connais ta peine, je comprends ta peine. Maman, papa, mobali no dérange, moi ça te dérange, azotosa yo te. Omema na pota comme le impôt, apesa 100 mètres. Moi na babotolo bana, babotolo accès à bana, makambo osimba te. Maman, faut plus te fatiguer, papa, mon cher, mon ami, appelle-moi, nous allons travailler, nous allons faire le travail. Je suis jeune comme toi, je connais ta peine, je vais t'aider. On ne donne que ce qu'on a. Le pouvoir que j'ai, c'est ça, je vais te transmettre. Voilà. Voilà, namoni mpe nzete oyo nde nazomona eza na role mpe jouaka nzete oyo toza nango ka simple ornement ndeti ka olati montre neti kozalaka. Ah papa, babagango yango tomona eleka na bainternet. Oyo eza makambo ya kisi te, papa na Ma oyo eza makambo na ngai, eza makambo na ngai, nazalaki na Inde, mama. Moi siko makambo yango ekomi su makambo ya Inde vraiment. Wana etikali siko bino moko bocomprendre oyo etikali na banzete na babague tout wana ya makambo na ye oyo azali na Inde. Vraiment, nous sommes à la fin de cette émission. Je remercie l'équipe technique qui m'a aidé à réaliser cette émission. Là, je vois Héros de l'ombre nanga cordon na ngai, namoni Genois qui Genois bako bikoma, namoni Genois bikoma na caméra. So boyoka son ya bien, bomona image ya bien te, bomona nga très clair boye. Vraiment, eza parce que ye ase concentre mingi na mosala na ye. Tokomona na prochainement. Vraiment, na remercier lisusu vraiment mon patron qui est Arnaud Mvuma, 500 mégapixels, ainsi que bureau mobimba na biso eza kuna. Bato tu baza oyo balingaka nga, bato balingaka nga te, vraiment bocontinue kosabonner na site na biso Congo Direct TV et puis bon, continuer kolanda bagenre baémission ya boye. Ta mosusu totiki na bamakambo ya musique, makambo ya théâtre, mipesi mpe na bamakambo ya boye ke moto mpe mosusu aza na besoin aexceller na mosala na ye, akende liboso na mosala na ye. To mosusu bazangaka nde baplace na bacontact ya kozwa, avandi bazosouffrir. Soki nga na ye baplace mo menasi nakenda yango oyo bopesi bino vraiment permission, vraiment yango oyo bapesi bino opportunité. Numéro oyo apesi yo, vraiment soki obengi, ozali sur WhatsApp 24 heures sur 24 ndenge alobi, et puis opesi, olobi mpasi na yo, akoaider yo directement. So mpo komona koza na Kinshasa awa, toza na kati ya Congo, facilement okoki koya na Matete awa, place azali. Daso obengi ye, ozwa adresse mbala moko et puis oye bokutana. Vraiment, tokutani prochainement mpona numéro mosusu. Bye.